kombo langa Sern Tumba Monica na uti na commune ya Kalamu na Matongi na veni Pozo na yo pesa nzamba papa da yo merci mingi parce que a bénir nga financièrement na yo pesa nzamba papa merci pe na yo tato la munene na ye parce que ngai nazala na msala na bando salati. Mais les loans ont bénir nga financièrement. Les loans ont fongo lipe, yanga pe entreprise nangai, na s'engager nga moko. Yango na e a ou tato la mouni nan zamba papa d'ayo, Samuel. Kaka ne na ucho lo bake, nazaye nanga na msalati. Donc nazaye nanga ta na apuite. Na vandi kaka jeudi oyo, na vandi nanga, c'était vers ba 15h. Na mouni kaka, fiancé nanga bengi ngai. Lera benga abi ah Monique toko kutana te ngabi ah me ndaku eza yango moko vike na zana ndaku nga moko mayena tika ndaku yango moko eza lakiti ndena yebise ça va comme ça na ze soi mama ye na laka comme ça na ya to monana de l'air na parce que bimaki azalaki na voyage de l'air na vanja na l'air mama ye ko ya après na laki na yebise ah na okoma nanu awa et pa isa awa abengi ngai aye amalubi ya ansa va. Me, uwe, salambangu, ozunga na ndako po, ndako weza ngomuku ngapi na ubima, na oki iglise. Ndako yambi sa va. Ndile arna ke, yukuna, kukuta na pe, abandu, na boni sante, ngabi sante na ngeza, bien boni, ah, osala kaka msala, tengabi, ah, na osala na ngate na zaka kaka na ndako. Na mouni kaka mutachelo buku na ina po, shabi miseli nga mbongo, $200. Je sais que $200 est pas batu mususu eza mukete. Mais pour nangai eza ebele, eza ebele makasi pour nangai. De na zwi mbongo wana na kumisina nzambe avant na zwi mbongo wana pesi nzambe merci makasi. De na zwi mbongo wana vendredi na tongo. Donc j'étais un peu empêché na yaki nanga la prière à bénédiction te na banda ulanda kaka en ligne. Na tie kaka na téléphone na ona zo landa ka YouTube ti na ke na 9e rue na ke osomba sac ba sac wana pona bandokata na ngango na sombi na ke na 9e rue tina oke na mutuka na ulanda kaka prière ndenge banda uleka tina sombi na ba sac wana na zongi na ulanda kaka prière na komi na ngo place na banda okatelana na zo landa na kaka prière wana lea papa zo pambola kawana ba sac na ngezo teka makutu makasi penza lea papa zo pambola ka zo bénir zo lobana ba sac teka ba sac sili kaka le même vendredi wana na zongi du solaire ba sac sili c'était vers ba 9h ndela koma ina ba sac vers ba 12h ba sac wana sili na zongi su 9e rue na sombi susu ba sac na pour de la deuxième fois na so ba sac na komi na ngo li susu place ba sac teka mi li susu makasi ti ba 16h ba sac na ngesili. Après le samedi ndena yo kende su tongo na so basak nanga ezote ka mama kasi yango na yo pesa nzamba papa merci makasi na yo pesa nzamba papa da yo merci ya mingi oyeb saba ba tozane sika malamu tozane sika malamu tozana vista 6 tozana komina Kalamu quartier Matongi awa tozane sika malamu penza fo ka kosambela papa hotel ma vie hotel ma tele ma pembe na banzele za ne lokote soki on dimeli Yesu Kristo kola mukonzi pe mbikisi omona vie na oke liboso olia hotel ma kana bala bala ko senga kasi ko sala kabisa la salawana nga ba pesi nga mbongo te papa nga moko kaka e, papa da kutana na kutana na ete ate ya kabisa ka nga pe na fandi na nga na kiti na oki nanga ka malubana malubana ndi mtu salinga oyo nazalelo te nga batika opesa nga te kutu papa da yo natika la kuta nebo epenza te nga la zovanda kaka na kiti kuna ya za kuna na share kota zoteya malubana ninje nga kwambila bana betu bonsu baji bafumina kwetu kwetu kumbu jimaini e umwaba aju fika muchi nsanse mke umwaba we kutendelela ebeja tujumu kwa mina wa Kalamu. Muka arche kama tonge. Webe janu vista 6. Aveni vista 6. Bajiba kuleje mwabutu ji. Bakuleje mwabutu ji. Ara jinzambi. Kimbi ya bako sarana mishukuto. Ara jinzambi julua. Nujinji kenga jieba. Jambule kujinzambi. Jumona rezulta wa muimpa. Kai na opesa papa da o merci. Na opesa mama Joyce merci.
ona ko loba ya motu ezaka ki nzamba lola batela bango abatela papa na mama bazala nanu so ile lo na komi ona za lelo ezapo na mapamboli na bango so ezayi mapamboli na bango tembele nga za ona za lelo te yango na lo bi nzamba lola batela papa dayo abatela mama Joyce